Bonjour Tabu. Bonjour. Tabu, comment vous allez? Très bien. Oui, tu es au téléphone avec Monsieur Dinosaure. Oui, Monsieur Dinosaure. Mon problème en est que je voudrais seulement savoir pourquoi toi tu veux éliminer le chef de l'État. Toi, tu te prends d'abord pour qui? Tu m'appelles, tu me demandes, tu te prends pour qui? Libolo ya mama na yo. Mkotoma mweba. Libolo ya mama na yo Tabu. Ozoyoka? Yo ozokanisa président sana eza libolo ya mama na yo. Tu es un mendiant. Libolo ya mama na yo nyama. Kizengi nyama mwana ndumba moko boye. Yo oza nani? Tu es un mendiant. Masoko ya mama na yo. Mkotoma mweba bunyini bwa mama mweba bubwele nyama. Bunangana bwa bunyini bwa mama mweba we musenji mwana ndumba nyama. Yo okanisi président sana eza libolo ya mama na yo mpo okota obima. Uto libolo ya mwasi na yo ozokota ozobima ozokota ozobima. Libolo ya mama na yo nyama. Tabu masoko ya mama na yo. Bunangana mobimba ya libolo kati ya mama na yo nyama kizenge imbécile. Yo mandia nyama. Okozongela bibembe obanda osokola na poto. Yo oza mwana nani yo? Imbécile. Libolo ya mama na yo Tabu. Masoko ya mama na yo, masoko ya mama na ya famille mobimba na bino. Libolo ya mwasi na yo, oza koyoka? Yo ozokanisa nani? Kisi yo oza nango wana kasika no kisi na yo kodomine bapeuple congolais mobimba. Imbécile nyama. Mukotoma mweba nyama. Mukotoma mweba. Tabu mukotoma mweba. Libolo ya mama na yo ya inane. Na tufi ya mama na yo. Tufi ya famille na bino mobimba nyama. Yo kasi pouvoir wana eza pouvoir ya famille na bino. Nze nyama imbécile. Libolo ya mama na ye Tabu. Tabu. Mukotoma mweba. Mukotoma mweba Tabu. Fuck you. Fuck you. Libolo ya mama na yo. Libolo ya mama na yo mbika. Mukotoma mweba Tabu. Ozoyoka? Fuck you, shut up. Mbika ya libolo ya mama na yo. Bino nyonso tufi ya mama na bino. Bino bokasi bokolimina Tshilombo. Président naza président ya mama na yo to ya tata na yo to ya mama na yo. Imbécile nyama. Tabu. Masoko ya mwasi na yo. Oza saleté mwana ndumba moko boye babota na mai ya suka tata na yo atikalaki nango na likata na ye ya moke wana imbécile nyama. Yo oza nani? Okanisi pouvoir wana eza pouvoir tata na bino to ya mama na bino? Oye pembeni okangaka bato ofingaka bato olobaka du n'importe quoi nyama na yo imbécile. Bokomosaka na bato bakangi yo batiki yo osali 15 jours ozongi olobi mpeke no okokanga bato okovanda kisi bosali wana bapasteur nyonso ya Kongo mobimba bakosambela mpo na Tshilombo. Bino bokasi bodomine président de la République, bodomine ete na bakisi na bino ki ya masoko wana ya nyama wana. Libolo ya mama na yo lisusu Tabu. Mukotoma mwebe nyama. Chindundu cha mbunyini bwa mama mwebe chibolo imbécile nyama. Mal éduqué, tufi ya mama na yo lisusu. Mukotoma mwebe Tabu. 144 000 fois ya libolo ya mama na yo ezolumba solo nyama. Chimbotela cha mbunyini bwa mama mwebe nyama mubole tumpekete tubole twa mbunyini bwa mama mwebe mwana ndumba.